ozokoba kotala Congo na ndenge ya mosisa boloni. Nayebi so l'Éternel Dieu te prendra en charge. Bandeko napesi bino susu mbote mingi na kombo na Yesu Masia, ngai ndeko na bino Pasteur Tito Kanatang de l'église de Dieu en Jésus-Christ. Tozali kokoba kaka na émission na biso ke tango thème na biso ezali kaka oyo soki oyoki mongongo ya Nzambe kotelemela yango te. En français, ne résistez pas à ce que Dieu s'oppose. Na oyo Nzambe oyo Yahweh Nzambe azoboya mokeli na yo, yo kotelemela yango te puisque ndeba ekosalema. Na banzi la fois passée tomonaki oyo mingi tokotaki na kindoki ya Zamba, tomonaki situation ya toza nango lelo eza situation catastrophique parce que oyo atelaki biso eza Adonai. Mais kotelema kotala bomoi na biso ozwi makomi mosantu okomona à tout moment banda na makambo na biso ebele na mokili mobimba bato bazotelemela Yawe alobi ke mwasi moko bato bakomi na polygamie. Donc muto azali wana kaka mpona kotelemela oyo Yawe mokeli na ye asalaki ye. Yango omoni ke mokili ezali na pasi, toza na pasi ya koleka te ya kosakana te. Nkolo Yesu Masia ayaki pour éclairer. Toye na part ya Nkolo Yesu Masia pour éclairer. Mais ndenge la fois passée lobaki, il faut kobanda nano na Jérusalem. Jérusalem na ngai ezali bota, Jérusalem na ngai ezali ville ya Kinshasa, Jérusalem na ngai ezali Congo. Si longtemps que Congo nano ayebi makambo te, message ya Yesu Masia biso pe tokovanda malamu te. Ote ya tindaki biso na Congo etondi na bomengo, ete atindi biso poto réjouir yango. Pe atindaki biso na bomengo te poto saelaka Satana te. Bandeko napesi bino susu mbote, mais yambo to banda to baptême na biso, ne résistez pas à ce que l'Éternel s'oppose. To sambelina. Kolo na pambolo lisusu, opesi biso ngolo kozonga lisusu. Otindi biso to sakola sango malamu, o ezali malamu pona ekolo na biso mabota po ete ekolo oyo tango yo pambolaki yango na bozwi ete otunaki conseil ya moto te. Tango yo pambolaki yango moto moko azalaki na yo te. Ezalaki kaka na plan na yo moko. Tikete message ozopesa biso pona mboko seke tango ekoki. C'est pour cela nkolo ete tika ete Molimo Santu a touché moko na moko azala acteur oyo akobimisa ekolo na biso, ya kobimisa ba famille na biso na ba ville na biso. Na kombo na Yesu Kristo de. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko mbote lisusu na poser aux questions à liboso, on a nini message oyo na génération na yo. Message oyo na génération na yo c'est important. Message ezali kokomelo na boîte de nuit et tout ça c'est important. Il faut mituna pourquoi message oyo epesamaka liboso te epesami kaka na génération na ngai. Ezali la fois passée tomonaki ke message ba génération liboso ya Gédéon elekaki epesami na génération ya Gédéon. Et na génération ya Gédéon epesami na Gédéon yango moko lokola. Mais lelo tozali koleka na eloko mosusu na Deutéronome chapitre 29 verset 17 à 18. Na kotanga na kombo na Yesu Masia. Qu'il n'y a pas parmi vous un homme ni une femme, ni un clan, ni tribu, dont le cœur se tourne aujourd'hui et se détourne aujourd'hui de l'Éternel, notre Dieu, pour aller servir le Dieu des nations là. Et qu'il n'y a pas parmi vous de racines qui produisent de poison et de l'absinthe. 18. Que personne, après avoir entendu les paroles de cette alliance, contracte avec serment, se félicite dans son cœur en disant: je jouirai de la paix
même si je servais dans les penchants de mon cœur excusez-moi, pour la colère et la jalousie de l'Éternel Dieu. Amen. Bible elobi na biso na kati azoyebisa bana Israël. Bana Israël, Nzambe na bango kombo ne Yahweh. Abi moko na bino te atika Yahweh. Po akende kosalela banzambe ya bikolo mosusu. Ebongo moko na moko auta te na musisa oyo ezali kopesa mbondo. Ndeko maloba oyo eza ya Israël. Maloba ezali pe pona ngai pona. Biso towuti na bikolo mosusu. Tozwi ngolu ya kozwa Biblia tozotanga. Na nzela ya Israël. Ezali pamboli monene oyo Yahweh mokeli Adonai. Apesi biso. Na mokolo lelo na lingi koyebisa yo. Yo wana oyokaki nga la fois passée. Yo wana ozoyoka ngai po mbala yango. Bible elobi na biso tozala te mosisa oyo ezali kobimisa mbondo po bato bakufa. Toujours na yebisi bino. Tena oyebisa bino ke bikolo mosusu tozali kobimisa misisa oyo ezopesa mbondo. Poison na nini? Tozali kosalela bademo. Tozali kosalela bademo. Bobosana te Biblia ezali mwinda ezoyebisa biso ke bitumba eutaki likolo na Apocalypse chapitre 12. Satan akitaki na nombre moko ya ba ange dessus awa na se ya kosakana te. Yango omoni kindoki kili banzambe bakomi ebele. Ndenge nalobaki que nous avons au moins 450 dialectes bandinga. Dialecte azana oyo nzambe na. Et puis au côté na dialecte okomi na mboka komona famille isusu azana nzambe ne ba babengi yango lopemba. Mais bato bosani mokeli o babengi Adonai. Oh, esa situation na biso. Mais la génération tozanango na proposer une question. Quelle est la génération qui a produit pour la Congo depuis 1885 lelo? Oyo génération ya solo ya ba Kristo. Oyo ezali kobimisa musisa ya mbondo te, musisa oyo ya malamu. Tokozongelaka makambo tozokoma. Tika na yebiso ndeko na ngai. Malobo ekomeli yo. Outi na libota nini? Bwaka miso biso nga na yo touti d'abord na libota bikolo mususu oyo ebaki Yahweh te. Mais est-ce que yo zali kokoba na ekolo wana? Ozali kokoba na banzambe bikolo wana? Ozali kokoba na bankodia na banselele? Te. Ndeko na ngai message ekomeli. Ba problème obuzana ngo. Ndeko na yebiso ba problème ozana ngo. Ezali problème ya ba démon azali camarade noté. Bible lobi ayaki na mokili na kanda nyonso abike tango leza mokusi. Et Jean 10 aye pona koboma. Ato sepeli na démon, o sepeli na kindoke wana yebaki okosuka na nzela. Tika na yebiso na tongole. Mutuna na ngai musisa ya bololo oyo wuti oyebi yango. Est-ce que oyebi musisa bololo wuti nango? Abraham musisa bololo papa ne akendoki. Mais ayoki mongongo ya Yahweh aye Abraham atelemelaki yango te asundolaki musisa bololo. Yango esalaki ke Abraham otali na Genèse 12 verset 2 Nkolobi akosala ekolo monene pona ye. Lolenge moko na 1 Pierre chapitre 2 balobi église ezali entreprise oyo te ya religieuse pona kosala bisala sala. Église eza ekolo race élue. Oyo wuti na musisa bololo ekomi na sisa malamu ezali Yesu Masiya.
tala malamu ba problème no ezo utawa ba problème no ezo ko affecter même ba problème ya commune biso ba problème no ezali ko affecter même ville na biso ba problème no ezo ko affecter ekolo na biso soki ondime message na tongo lelo que olobi oui nazo ko boya oyo ezali mosisa bololo mosisa kitoko ye eza Yesu Mesia yepe asali oyo alliance ya makila ndeko na mokili oyo totambola kaka na alliance ya makila Abraham po abimisa ekolo wana Genèse chapitre 17 lobi na biso asalaki alliance abimisaki makila na ye ekolo ye kobima yobota mabonge ba yuda lelo ozoloba bato nyonso bazobanga ngo mboko bazwi wana ezali mboka euti na makila ya Abraham constitution na bango ezali euti na makila bantaba me na nzela ya Abraham lolenge moko na mokili mobibe eza na pre Israel eza na mboka moko eza na elaka te lokola Congo eza na moko oyo abimisaki makila bobosani ke dernièrement na Capernaum esika ezalaki ndako ya Yesu Masia carte ya Congo ebimaki zo avion okende otala mpona nini Congo biso tozonga nsima totala mboka na biso totika kindoki na biso euti na mabota tolongwa na misisa bololo tokende na oyo asali makila esengo Psaume 33 bi esengo na mboka au verset 12 oyo Yahweh azali kolo na bango esengo mboka oyo ete Yahweh aponi yango esika ozali congolais quel que soit ozali étranger yeba ete Yahweh asi apona Congo et pourquoi makambo yekaka na génération na biso et na génération avant Nicoloté la même chose mi tuna pourquoi message ekomeli ozomona yo wana eloko ezokanga wana kindoki oyo ya dialecte na yo kindoki ya Congo olingi mingi otala nano kosambela te Abraham atikaki ekolo Yesu Masia atikaki ekolo Yesu Masia atikaki religion te atikaki ekolo na mibeko Abraham atikaki ekolo Moïse areli yango bapesi mibeko boyebi na mboka oyo mboka le plan ya kodiriger Congo bapesaki ndeko Alain boyebi yango malamu nga akutana na ete menatana lokola mboka oyo eza na plan wana mboka eza bebi me tolongwa nano na misisa bololo parce que mokeli ya Congo eza biso toza na responsabilité monene banda likolo te na se moto azwa conscience esika ozali na bureau non climatisé luka oyeba oyoka message mpona ye na génération oyo na kati ya Congo plan ya Nzambe eza nini mpona mokili mobimba a partir ya yo wana na bureau non climatisé ndeko nayebisi yo ke longwa na misisa boye e nazali kotala eloko moko babi non bokoki jamais kosalela banzambe ya bamboka mosusu soki batali mibeko na biso article numéro 1 balobi tozali un état laïque banda batia article wana eproduisa biso nini ekoavansa Congo na nini politiquement économiquement et spirituellement uta na bakonzi tie na se na baparlement bo réfléchir malamu bolingi kochanger mibeko za mibeko wana epesa biso nini parce que mobeko soki ebimi epesaka oyo ezali avantage mpona bahabitant nango ekoavanse biso na nini mboka ezobeta kaka marche arrière te tozongela Yahweh na nzela ya Yesu Masia ezali génération esengeli bima ezali génération oyo eza na expérience na Jésus Christ esika ozali tala yango malamu yokanga malamu soki ozali kocontinue ke ozokoba kotala Congo na ndenge ya mosisa bololo nayebi so l'Éternel Dieu te prendra en charge il te prendra en charge soko otangi ezali 47 omona yango la fille de Babylone asalaki lolendo ke naza na makoki nyonso abosani mokeli na ye
Mais tu es dans les bons plans aujourd'hui et les bons moments. Mais zongana na libota. Rentrons comme j'ai besoin. To longolana no musisa bololo. To zali na kindoki nini banda na famille. To kende. To mitu na biso nyonso ba congolais. To loba to kana kite zali kambongolo. Pia zali kambo ya responsabilité. To komi na période ya responsabilité à chaque congolais, kinois surtout. Moke tondi kindoki modèle na modèle. Ndeko na kotalo de séance munene. Tant que biso toboyi mokeli akeli biso na alliance à Jésus-Christ. Congolais a une alliance à Jésus-Christ était. Bozali na babe ya molebelo ezolobela alliance était ezolobela ndeko sambela. Po batonga Kinshasa, Stanley na makoko vi à Kinshasa, bamelani makila. La même chose. Alliance à Yesu Masia lelo ezali ko sala pona Congo en faveur ya Congo. Et c'est un Congolais bo bazana biyambeli bate ya nano l'œuvre de la croix. Drapeau ya Congo e bima isika ndako ya Yesu Masia ezalaki. Soki eza informé te ezali informé lelo. Boyebi yango malamu. Ne résistez pas à ce que l'Éternel de Dieu s'oppose. Ezali le temps du Congo de sortir. Ezali temps ya Congo moto na moto uta na libota bokoko wana tikango. Kasi yo za mwana chef coutumier. Ndeko, yo za mwana chef coutumier. Oyebi bakende ko zona zamba. Oyebi bakende ko zona mai. Oyebi cérémonie esalamaki. Toko abandonner yango. Omboka na biso ebima. Article wana nde ngana zolo ba article wana epesa biso nini. Bino bato a parlement botala article nyonso banda bo banda parlement botala article o etomboli mboka eza nini. Obe ba article mezo tombola mboka te. Na zongi na Deutéronome chapitre 29 verset 17 à 18. Na sima Israël c'est nous. Na kopesa témoignage na ngai. Ndeko na sala voyage moko na mboka lomé. Mais sika na kende mokonzi moko ya tango wana ifale na kende ko. Oyebi pona kwa néantir na nga nazalaki na déjà na koti na ekola Yesu Masia babenge o ezali vie chrétien. Mais lokola ezalaki muke nazwaki ngolu. Pona kwa néantir ngai ndeko wana azalaki ministre na mboka oyo ayambi ngai apesi ngai tata mwasi na ye nzoka nde azalaki chef coutumier. Makango. Pona oyebi na mboka na biso so mokonzi akei po bakwa néantir il faut bapesa ye bapese mwasi moko. Mwasi oyo mwasi akwa diminuaka totalement puissance oye nango. Il fallait à l'époque commissaire des zones moko ya Mbangai, mais il azalaki ministre à dominer. Nake komi kotsa na libulu anguma sanke na ye. Mwasi molai o engangola mwasi babenga na lingala. Kitoko ngana kanisa so muto moko ayebisinga te kazali chef bokoko ya mboka wana lokola tata Gédon ezali yende moto osenga. Et bongo séjour to salaki maya moto na mboka wa osokolanga. Mokolo rubima nga bina ebisi mokonzi ngana yaki futokeni. Nzoka nde mokolo complot pote baboma. Na mwasi wana bango na mokonzi à l'époque. Et salamaki ndenge nini. Et salami mokolo nga jamais na oka posana kendo kosokola ne balelo mela akeke. Mokolo wana azui directeur moko a société moko pe akufa ndeko moko amuluba pe. Andimi tolaki ba surveiller. Tokiti na mai nkolo ona zote ya yo lelo Yesu Masia alliance na ye na ngolu na ye. Apexinga kosokola. C'était à 8 heures. Soki to sokola esili na lei tozui maswa tozongi. Mais na ebisi ndeko wana to sokola te. Quelques minutes bilenge mibale baye. Etango baye na miso na biso. Biso tolingi to mataba mi kwe na ebale nyama mai ekangi bango. Kobima bagangi biso to bimi ndeko wana mwasi akamwe. Na place nanga mwana wana likimbeka. Yango Bible lobi na mokande Esaïe 43 ke ba o balingi collection mbeka nga na olekisa bango mbeka.
tala ndeko wapi bokoko wana esalaki ete mutu moko alekambeka na place na ngai. Na mitunaki qu'est-ce que j'avais fait? Nasalaki ate eloko moko te à cause ya ngolu ya Yesu Masiya ezalaki likolo na ngai, nabandaki deja kokota na alliance na ye. Donc esiko loba amen. Botondisi bamboka na bandumba kilikili mpona kobebisa misala bato. Botondisi bamboka uta likolo na osometi na suka mpona kobebisa pifo ya bato mpo badirige malamu te. Toyebi yango malamu. Ekolo azoloba tobima na biloko wana mpo tozali ekolo moko eponama, tozali na une responsabilité. Ezokodépendre ya biso. Ndeko na ye biso eloko moko. Na Biblia, yo ebi na Biblia te somba Biblia. Obisoko tangi Genèse 15, verset 15, Nkolo 13 à 15, aebisaka Abraham ke bano ba okende bowumbu après 400 ans bakobima. Mais oyo kotanga na Exode kuna komona 12 komona ete bana ya Israël babimaki après 430 ans. Est-ce que Yahweh akosaki? Yahweh akosaki te. Akosaki te. 30 ans wana ezalaki responsabilité ya Moïse po awelaki makambo ya libala. A faire souffrir bana Israël lisusu. Eza lokola wana tongo alelo. C'est le temps maintenant, c'est aujourd'hui, prends une décision, abandonne bisala salayaka na Yesu Masiya. Longwa ko produire musisa ya poison ya bololo lokola Moïse a produisaki. Yo kiango lelo mozoko traîner lisusu na vie ya kindoki na vie ya ba cérémonie ya bari olio ye ba ke Yesu Masiya atikaki ekolo Congo il faut ekolo ekoma ekolo ya Yesu Masiya. Ata congolais mon côté, pourquoi drapeau wana ekende kobima kaka na période na biso? Na bengi ozala responsable elongo ensemble na Yesu Masiya tozala responsable. Totika biloko wana ba entreprise ya bisambelo oyo yaka ozwa esala boye. Non, Yesu Masiya combataki pe na temps na ye pona ba pharisiens ba sadducéens ba entreprise religieuse ezalaki ebele lokolo ya biso. Nazoko benda film na chaque Congolais oye bake zongela Yesu Masiya atikaki ekolo atikaki religion te. Atikaki nde ekolo. Tanga 1 Pierre 2:9. Nous perdons le temps dans le mouvement chrétien, mais nous devons être une nation chrétienne. Dans mon 85% de chrétiens, mais article na biso lobby, article na biso lobby laïque. Bota la biso likambo na tokobina. Ndeko na zongele yo banda na famille. Kuna na niveau école article 1. Mais na niveau ya famille eza article 1. Ezali lopemba ya famille article 1 wana. Yo nde muto liboso obi osambela kame ozongi barite ezayo ba mungu ezayo ba mafuta ezali yo nyonso ezayo. Voilà pourquoi nous sommes pauvres. Mokeli alobi lelo na nzela Yesu Masiya Molimo Santo abi nalingi Congo mingi. Elaka na ye ekosila te. Mais to traîner yango te lokola Moïse. Chacun de nous prenne ses responsabilités. Total la liboso, total la destinée à mboka na biso. Ezali mboka kitoko. Mboka mususu, tambola na muke weka ndenge ba kritika ka biso. Vocation à mboka na biso. To se to zwaki plan de Dieu. Et sengeli moko na moko. Même soki ezaki ko kabola. Fallait ezala évangéliser. Ezala sensibiliser to kosala yango. Mboka na biso kende liboso. Baye bazali kowela yango ba mususu na yo ki ba wele yango pona non botika biloko wana oya ko bimisa bondo abolo moko na moko azonga na bona libota kindoki no ezaya nini ya zamba ya cimetière kasi lobe yo wana okendeki na cimetière kasi yo wana ekokoma tango ba élection awa tokokoma 2023 ba cimetière ya Gombe tala ba jipa ko sakana te botika biloko wana bomema biso na misisa bololo te. Tika eti nkola pambola yo. Yo wana nde na kisenso na riflari yo nde ozalaka nganga po ya misisa bololo. Tika biloko wana Congo ezali kokende liboso.
nazali kopambola Congo, nazali kopambola ba institution nyonso ya Congo, nazali kopambola chaque Congolais po ete na génération oyo aponaki te toluka ekulusa Yesu Masiya toloba makambo nini ezoleka kuna po ete makambo ya Roi Makoko na sande ye kpeya. Totale histoire, interroger l'histoire du Congo sur le plan christianiste. Mais lelo na yebisi yo omoni mboka soki bapesi mokongo na mokeli tala na bikole université tricherie qualité ya mosala bato mosala eza te. Omona moto aza médecin na diplôme mais bato bazokufa ça parce qu'on a des médecins non qualifiés. Nyonso wana des séances parce que nkolo akopesa bino mayele te. Ba magistrat koloba te. Na ba domaine nyonso même les parents. Les parents pourquoi? Parce que tokangami na bokoko oya biso alors que tozali mboka yelaka. Te. Moto na moto azwa responsabilité na yo. Ne résistez pas à ce que l'Éternel s'oppose parce que le Congo est élu. Kolo zana posa Congo ekoma oyo ekolo na ye. Tikana ite nazali kosambela pona Congo pona Congolais nyonso pona kina nyonso. Selon Psaume 33 na sambeli. Esengo na mboka oyo Yahweh aponi yango lokola mboka na biso. Esengo na mboka oyo ete Congo ezali mboka oyo ete ya solo ete Yahweh akoma nzambe na bango. Banzambe mosusu bakweya. Article 1 memele biso banzambe yo koma na yo salanano ndenge na leya nazali ministre ya parole. Nakoki kokende ende na kombo a passer l'évangile. Ba kopesa nga passeport te. Mais yo biso passeport wenze. Eza bongo te. Nous devons récupérer l'identité oyo Yahweh apesaki biso. Na ngonga oyo. Eza na moko te. Aza na moko te apesaki biso. Lukumu masanzo lezonga na kona. Congolais nyonso zwali pambole ya Yesu Masiya. Soki ozana ba problème oyo ba origine na famille eti ya solo. Numéro na biso ezana se na longue 240. 081 083 2097 081 083 2097 09 00 91 52 11 09 00 91 52 11. Tozali prêt ya kosunga bandeko na biso tolonga na molili na oyo etali yo moko espoir na biso pe eza epai na yo toyebi te tala Gédéon ezalaki famille pauvre mpona kindoki mpona bareligion Yesu Masiya atikaki religion te atikaki ekolo bayi batangaka Bible les pasteurs botanga Bible tika na fungola parenthèse mpona nasukisa mpona losambo ya solo na bien mboka nini omonaka kindoki kaka bamagicien kaka bamagicien kaka bamagicien bazalaka mingi bamagicien mboka nini kakawa na Congo po miziki ekwambalaka bato botika biloko wana nkolo na pamboli kombo na yo po oponaki biso Congo na pamboli yo po otindi message po ete ya solo tolongwa misisa bololo to produire oyo eza me biso moko tokoka te molimo santo okamba biso tomona makambo tolongwa na ignorance po ete ignorance ezali kopesa biso perte de temps ignorance ezali kosala ete tozali kokommettre bagafe liboso na yo ignorance ezoperdre biso baavantage nyonso ya kotombola mboka na mokili mobimba ya solo ndenge olobaki ke libota ezokufa mpo kozanga boyebi ete tika évangile na yo ekoatteindre moto nyonso alamuka moto nyonso atalake wi nazali fier d'être congolais na kotikala Congo elo epesa ezali ekolo oyo Yahweh nde apona esengeli tukunda bao nyonso nkolo nasengi na yo ya kotelemela message oyo moko prendre ye en charge oyo ya kopambola message oyo te pambola pe ye amona yo okoma oyo nzambe ya Congo na kombo na Yesu Kristo baye eti ya solo message etouché yo kozana ba problème
nkolo asimba yo afongola ba porte pona kondima na message oyo ya lobi na Hébreu 11:6 alobi ete mutu aza na kondima te aza tina te osepelaka na ye te mais oyo andimi message na yo s'opposer lisusu te akoti yo nde ofutaka futa po ete atémoigner soki abotaka te abota abalaka te abala azwaka te azwa porte ne efungwana na kombo na Yesu Kristo tobi amen. Combien de minutes?